Tala. Ah! Na loba na loba te. Na ebi sa kibino na lovi. To saka na nenge to sanga na nenge to salaga ba jena biso ana Kinshasa. Boya to sala ba jena biso nenge to salaga ana Kinshasa ya kosa leka. Ah ba wangila. Ah ba wangila. Tala biloko bokomi ko bimisa. Tala biloko bokomi ko bimisa. Oh ba fongoli porte na reta. Ba fongoli porte 13h. Non. Bokanisi ki Brazzaville za Kinshasa. Bokanisi Brazzaville za Kinshasa. Botika ba bêtise. Naebi sa kibino. Moi je suis Goldberg de YouTube. Nga ba sakana kana nga ite. Ezala kanini yango. Soki nazo pekisa likamu na ebi tina nazo pekisa. Boya to sakana na Kinshasa na biso to mesana nango. Ko Kinshasa PR moko boye. Ba kongole ba kuma makana lo yenge. Ba ebi ke. Likamu malamu eko sala nango kuna te. Me ba memami na mupepe. Me eko sakana te wane za Brazzaville. Wane za Brazzaville. Brazzaville bango basa bato yo même ici ba yebaka na bango musique biete mais balinga ka biloko ba ototimi wana te siko tala yango to komi 13h tala modèle à vide tala modèle à vide modèle à vide soki nga na lobby oh daddy mutakala na nkolo lité akanda akomi ko legisa te na legisi nini te na legisi nini na legisi nini na ebisa kibino nini mpia Mpiaka, mpia, mpiaka, mpia, mpiaka. Naebi saki bino. Moi je suis un contre tous. Lité yakana Goldberg de YouTube. Moutoua kogote le maté ayako sakana nangayi. Nago kwa isayoti na souka. Parce que biso peto sa parmi bato to yebi. Ngayi ninge na zaboye na kolaboka kana banganga Brazzaville. Parce que nga na zanganga na kolaboka kapena banganga yangambo. Ba yebi nga nasa mutu na bango. Na yebi saki bino. To sakana na Kinshasa na biso to mesana na moko sakana. Na yebi saki bino. Kaside. Batu bache milongo ti. Bache milongo nenge bachaka ana Kinshasa. Bache milongo nenge bachaka ana Kinshasa. Lokola bino ba wangila bo niko respete batu te. Bozo mona batu nyoso loka ba leki na bino bana mikie. Tina suka. Togotala. Bientôt 16h. Mpia. Mpiaka, mpia, mpiaka, mpia, mpiaka. Bato bo mema ki basa la promotion. Aidor Bokwala, Vali Tamboué, Alexis Wese, Moutali Kassou, ba yemi ko sa la promotion te, ba yemi domaine ya promotion te, bango ba komi na Brazzaville, ba ti ko kota na bango mabala, si ko tera modèle. Yango na yemi sa kibino, bo ti ka ko neglige manike na keni piana. Omoni yango, tela si ko bato bino bo pesa ki confiance. Batu balukim pia kawana na Brazzaville. Batu balukim pia kawana na Masamba Deba na Brazzaville. Eza Valdi Tamwe. Eza Alexi Wese. Eza Aidor Bokwala. Na Mbutali Kassou. Bo bino ba memi bino bo sa la promotion. Me bo koti na bino mabala. Oso mona ba betizi yango. Oso mona nenge bo zoe ki sa artista mboka soni. Tela ba bilo kwa ngo sigoye. Oso mona. Batu lokola ba manike oyo. Anyo kwa mimingi po na bino. Me olebo kenena ya tab. Amo na tab Brazzaville. Azo ata premier voyage ya Brazzaville. Bo sunolye. Njoka bato bino bozo sundola. Basa bato bako sunwa bino makasi na vi. Ha? Etalinga ite. Mokili deja mokili mobime. Si ba moni deja. Ha? 14h yango tozo kene. Soki 15h soki 16h. Nga etalinga ite. Bino lokwa bozo na batu na bino bo pesa ka confiance. Bo mona kike. Bana wana ba leki nga ina marketing. Nga nasa un bon marketer. Tala lelo nenge siko marketing ya ba golo. Nenge lelo evani na place mokile zon di mangayi. Soki nga na lobby.
oh oh daddy eh mutakala na nkolo eh lité akana akomi ko legisa té na legisi nini té na legisi nini na legisi nini na ebisa kibino nini pia piaka mpia piaka mpia mpiaka na ebisa kibino. Moi je suis un contre tous. L'idée est qu'on a Goldberg de YouTube. Moutoua kogote le maté aya go sakana nangai. Nago kwa isayoti na souka. Parce que biso peto sa parmi bato to yebi. Ngai nenge na zaboye na kolaboka kana banganga Brazzaville. Parce que nga na zanga nga na kolaboka kapena banganga yangambo. Ba yebi nga na zamoutu na bango. Na yebi sakibino. To sakana na Kinshasa na biso to mesana nango go sakana. Naibi saki bino kaside batu bache milongo ti bache milongo nenge bachaka ana Kinshasa bache milongo nenge bachaka ana Kinshasa lokola bino ba wangira boliko respecter batu te bozo mona batu nyoso lokola leki na bino bana mikie tina suka tokotala bientôt ma. Voilà. Comme je vous avais annoncé que nous sommes en direct du stade Alphonse Massamba Déba à Brazzaville, bien sûr, mesdames et messieurs. On est là pour les concerts de l'artiste Fally, du Bois du Cap, la merveille, comment est-ce que le public et les Warriors sont en train déjà de prendre leur place à l'intérieur du stade. Voilà. Pour la Samuel Pekatikati à stade, voilà. Tozo kota. Tozo la place vieille puis va pongo la porte sur kota. Pour les place au bas de na gradin. Voilà. Ça va maman? Ça va! Où est-ce que tu as le concert? Oui, j'ai le concert à Fally. Il y a un artiste qui a proposé la ligne d'Afrique. Il y a un warrior qui a proposé la ligne d'Afrique. Et bien? Maman! Comment est-ce que tu as le concert? Il va falloir que tu aies un bon moment. Tu passes là. Tu as un bon moment. Tu as un bon moment. We'll be right back.
ville o nzamba pesi biso pour nos sala misala ya bunganga ya nzambe nzambe o abenginga ko banda bomwana na oetali prophétie pe délivrance nazala baptisé par apôtre Boulia l'église Bima na témoignage parce que na yekoli prophétie na yekoli délivrance na inem sa mutu mo azo landangai peut-être yoka menan ozo okazo koyati na bondeli na kombo na Yesu meka na nzambe na ngai. Tout ça dimanche à partir de 13h30 service à prophétie et bandi na délivrance yaka meka dimanche et ça là ba malade ou si la raté bon autre ba maladie incurable possession ozo landa mozo ko douter longola na doute sango pembeni meka na nzambe na pension numéro contact benga ne ozo landa siko 07 66 27 40 02 obotati on a problème à santé. Ma cambozo dérange bandoza na pote simbarati. Ce que Nzambe nanga sa prépoa biki sa yo a délivré yo. Toza na Créteil. Nzambe a pambola bino nyonso. Sacerdoce sera taraté. Jamais irata. Yon deux invités nanga. Dimanche à 13h30, Moutel Bosso Zalayo. Merci. Je suis la servante Claudine du ministère pour Christ pour tous à Paris. Nous vous attendons tous. Venez nous rejoindre le dimanche de 13h30 à 16h30 pour notre culte prophétique. Nous sommes situés au 1 voie Félix Eboué à Créteil, très près de la CAF, en face de la CAF et près de l'hôpital Henri Mondor. Venez nombreux, nous vous attendons tous. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azui esika ya ye moko ako fandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout ba kobanda ko yako kutana na ndenge ya defuate. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djonga de, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi. Ti dimanche, awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko. Chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance elalaka awa nandenge ya defuate. Chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu, 4x4, yende muta kosepelisa bino nandenge ya kosakanate, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepeli sabino na makinu ya defuate na ba kunga ya kosakanate. E pi, chaque dimanche, sombele suka abisanga, ndebo ko zwa le grand chanteur, Emile alias de Mingongo, yende muta konde ko palo la awa, bo ko sentir betue ba ou difference yena. Tala e, mone e, nami wa, ya nani. Che Djonga de. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakine, Che Djonga, ce qu'est. Ce que nous avons la réservation, au bengi na ba numéro oyo, pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yangonde mo boko ya ambiance na kati a Paris. C'est naturel, soit. Épicerie exotique toute l'Afrique chez Glody vous offre l'alimentation bio. En provenance de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Papa Zana posa kolia bio. Papa Zana posa kolia biloke uti mboka. Kolia mungusu, nyama ya zamba et autres. Contactez Glody au numéro 15, cours de Rifi, 65 000 Tarbes. Pour la première fois sur Haute-Pyrénées, Banaya Toulouse, Banaya Allemand, Banaya Belgique, Banaya Suisse, livraison au premier niveau. Makambo ya kokende Château Rouge à Boupia. Contact et réservation au plus 33 07
58 29 62 88. Exotique toute l'Afrique. Chez Glody, c'est la meilleure. C'est la qualité. C'est la compétence. Exotique toute l'Afrique. Chez Glody. Bonabo pikiliki bonjoto. Caillou et comme ça, papa, cowboy fatigué. Maman bima mon pépé. Papa, que fait-il premier round? A comme il ronfle le col angoulou à Mélisse Savon. Solution et mon ami et paille à toute l'Afrique. Chez Glody. Glody.